Bino ba mama, ba papa ya Congo RDC. Ngai Mapo Zokere naye lelo lisusu kosola na bino mpo naza kaka na kanda. Naza na kanda malgre bozoloba na nga kitisa motema, nakokoka kokitisa motema te mpo naza na kanda. Makambo ezoleka na Congo ezali mpo na muluba te, musakata te, mumbala te. Makambo oyo ezoleka na Congo ezali insalamable mpo na ngai. Felix Tshisekedi, mboka wana tozali tobanda kobunda mikolo nyonso, tolobaka awa tovanda na Congo, toza na posa Kabila akende. Yo oyebi yango bien. Lelo yo, est-ce que tobunda awa na mboka oyo tolobaka mikolo nyonso Kabila dégage, ezalaka mpona soki adégage te, yo ozwi pouvoir, osangana na ye, opesa ye honneur, okumisa ye devant bato, ondima mabe nyonso asala, aboma bato, aboma baétudiant, bana barosi, bato ebele bakufa na mboka wana, ondima opardonner ye. Mais ezali likambo moko impossible, motu moko akolinga yango aza te. Mboka oyo ya yo, oteka yango likolo ya libumu na yo, esalama nulle part. Président provisoire esalama nulle part. Lelo bato bazobenga nga, naza na bacamarade ya bacamerounaise, basénégalaise, bacongolaise ya Brazzaville, bazobenga nga, bazotiola nga: ndenge nini bokoki kozala zoba na niveau oyo? Tokomi na point moko impossible, buzoba eleki. On bat le fer quand il est chaud. Lero oyo yango oyo totelemela likambo oyo, sino te barwandais bakoenraciner lokola nzete. So racine ekoti, moyen todéraciner bango ekozala te. Yo mona wapi na mboka bapesa yo, yo ozala président soi-disant provisoire, bazwa armée, bazwa défense, bazwa finance, bazwa makambo nyonso, batika yo sans eloko? Okobundela ndenge nini? Okosala nini mpo olongola bango? Bato bazoloba botikela ye asala, tokotikela osala nini? Okosala nini na Sénat? Oza na personne, bato soki 35 ya pamba, bato kaka oyo bavotaki, balobi ke soi-disant yo ogagner. Kaka bato yango moto bavote badéputé na basénateur. Ndenge nini kaka même bato bavote yo ogagner président, même bato bake vote badéputé kaka ya Kabila? Est ce que eza concordance? Eza te, mpo bato bavote mpona badéputé, kaka bango bavote mpona baprésidentielle. Comment bavote na présidentielle, bavote yo mpona badéputé, bavote ka badéputé ya Kabila? Mais ozomona te ke makambo moko ezali wana eza normal te. Tshisekedi, ndenge bokendeki wana, makambo na bino soki ya Genève wana, moi je m'en fous. Il fallait bosangana, yo na ndeko no Fayulu. Tolingaki tozala pour yo soki yo ogagner, on s'en fout. Moluba, mongala, mosakata, on s'en fout. Toza na besoin nde ya mwana ya mboka azala abongisa mboka na biso. Ndenge tozali ya tozali kaka na Kabila na nsima ya motu na biso. Tshisekedi, ozali wana kaka marionnette ya pamba mpo na ngai, et je suis libre na kokanisa makambo ngai nazokanisa na motu na ngai. Makambo ezosalama epai na biso, epai ya bandibo ekosalama te. Nde mobali moko abimi as'exploser na bino, ezalaka te. Ndenge nini bokoki accepter makambo ya boye? Ndenge nini bokoki accepter makambo ya boye? Tshisekedi, sala effort. Bato bazoloba te botikela ye asala, akosala nini? Aza na arme te, aza na eloko te, akosala nini? Abandi déjà kos'accroupir devant Kabila. Napesi yo honneur, moto akotoucher ye akozala poursuivi. Est ce que eza normal? Donc Kabila wana akokende te, akozala kaka wana, et puis vous acceptez ça. Tondima kaka Tshilombo, ondimi na yo ozala kaka na Kabila wana. Mais est ce que eza normal? Eza mpona kaka Fayulu te, eza mpona yo moko nanu. Ndenge nini ozo accepter bato wana, bato lokola baKamerhe le balobelaki? Efale oboya, oloba te: ngai naza mwana mboka, faut nasangana na bana mboka. Mais ndenge nini opréférer osangana na bana mboka te, osangana na bato oyo oyebi ke aza ennemi numéro 1 ya bacongolais? Kabila, ennemi numéro 1 ya bacongolais. Mais franchement, nayebi te likambo so na kotika yango. Nazolala te, nazolala te, ça me ronge, ça me ronge. Barwandais, mboka ya moke lokola Rwanda ekoki kodominer biso te. Bazoseka biso, tobimi bazoba. Totelema. Totelema mpo na likambo oyo. Tshisekedi, zongisa motema nsima, loba na bato wana ke olingi bango te, luka moyen ndenge nini, kota na ambassade moko, kota quelque part, boya bango, soki basi bavotaki yo, bato wana baza oblige bakende, biso totikala biso na biso, tobongisa mboka. Voilà likambo, message na ngai napesa, na passe epa na bino. Naza trop énervé, très énervé. Vive le Congo, vive la République du Congo RDC, la République démocratique du Congo. Je.